N'est-ce pas? On est sur ça là. On m'a quand même bendé. Oh, ah bon? On m'a quand même bendé. Non. Ah bon? Ah, vraiment. Mais bon. Bien, papa, la gagne. Ma fout tes autres temps, il Ah, merde. Mais on a été. Mais spaga. Bah. Ah, je sais pour ça. Spaga, tu as souvent avec la mère. Donc, c'est ça quoi. Na yambio, na kombo na yesu. Merci beaucoup, mais spaga. Lelo, bon méribisoni. Bon, en tout cas, lelo, bon, na peste na numbote na ba public na ngai bato balandaka nga na Spaga TV. Donc mbote belé bisika bozali ba bonjour ba bonsoir. Donc selon ton nini oyo émission ekokoma na bandako na bino lelo deka ka bome mesano deka tolobaki ke to bandako yaka pona mpe ko kabola mo muke oyo nzambe azopesa biso na mayele. Vraiment na pesi ba fan na nga nyonso tu oyo bo retrouver ngai oyo bozaki ko luka ngai na kufate nzamba zo batela nazana bomoi ngai yo nazongeli bino nazali na ye na likanisi mususu ya sika ya makusa bolanda yango ngai nazo sala musala sikoyo bino par na bino eza bo soutenir musala po musala ekende liboso. Donc lelo na yambi bino nazo salela biso nyonso lelo tosala légumes vertes. Tosala légumes vertes, tozolamba légumes vertes na biso, tozolamba ngo na mbisi na biso ya koka ya mboto. Alors légumes vertes na biso tokolia yango moko te, tosali mabundu na biso ya rouge, tokolia yango na légumes vertes na biso. Alors caméraman na biso soka koki kokita pona na présenter biloko nini tokosalela légumes vertes na biso. Awa eza mabundu na biso mabundu otokokalinga ngo me ba mama bokolanda nde na osala mabundu système wana vraiment ezala système moko kitoko asi bokomona ndenge na kosala me yango tokosala ngo nanu sima. Alors lelo tozosala légumes vertes na biso. Pona kosala légumes vertes na biso ba mama toza tout d'abord na ndunda na biso ya bitekuteku o ba mama nyonso boyebi na ndunda kishasa toza na mboto na biso mbisi na biso ya mboto toza na ndembi toza na comment ekiminga susu aubergine toza na poivron toza na pilipili ya mobesu toza na solo toza na bicarbonate toza na sel toza na huile toza na matungulu toza na bouillon ya légumes ya pondu tokosala eza bouillon ya légumes bokosala ndunda eloko nyonso tolingi toza na ail na biso esangana na céleri na feuille na biso feuille de laurier na biso et puis c'est ça. Donc biloko tokosalela légumes vertes na biso yango yo nasi na présenter oyo biloko nango na osala ngo na mosima tokende nanu molomolo parce que soki vitesse eleki pema oyebi kaka masolo ngo ndenge ezalaka. Donc nazobongisa nanu biloko nyonso oyo nakosalela légumes vertes na biso. Après tokokota na étape ya mibale. Bamama nalingi bino mingi bisika nyonso bozali ba critique na bino nazo kozwa ba appréciation na bino pe naza kozwa ba boyaka te nde nalobaka kaka ke cuisine mutu akokaza te na kokoza nazo lakisa me ba musubi ba olanda la musubi balambaka danger kutu kolekanga mais quand même bango bazui courage o nga nazui te mais nga quand même nazui courage ezokosunga pe bato mususu o baza pe na ba problème na niveau ya cuisine. Alors ba mama bolanda bo pesanga chance wana bokozala dessus te ndeka na lobaki na ba émission o eleki yango sikoyo toye pona tosala légumes na biso.
alors nazokota na étape ya liboso tokosala nano ndunda na biso. Bamama boye nde todongola ndunda te hein. Boye nde todongolaka ndunda. Donc c'est ça. Ndunda mpona kodongola yango eza pasi te. Tosalaka boye olongoli biloko ezalaka likolo esalaki ndunda na biso ezala makasi. Yango oyo tolongoli susu awa. Ndunda lokola tosala légume verte eloko kobwaka ezalaka te. Donc tolongolaka ba poso. C'est ça. Basala yango boye. Mwinde na olongola biloko oyo. Donc tosala légume verte na biso eloko kobwaka ezali te. Bamama botala tosisi kolongola biloko ya ndunda na biso. Sikoyo tozosokola ndunda na biso. Bamama tokosokola ndunda bien. Oyo eza na babiloko ekangamaka basalite ekotaka mwa banyama moko mike na bandunda oyo ekutaka na mabele ya bamama. Donc tokosokola ndunda na biso. Tokosokola ndunda bamama. Tokosokolaka bien eloko bana bazolia eloko papa azolia. Bamama sikoyo nauti kobongisa ndunda na biso. Sikoyo nazobongisa mboto. Bomoni mbaleleki nasalaki nzombo na linyuka ya libende. Poso nzombo eza makasi. Memboto azalaka poso pete. Donc soko osali ye na linyuka ya libende. Donc poso nyonso ekolongo ekobeba. Po eloko nga nalingaka na mboto ezaka poso na ye wana aza na poso kitoko. Yango sikoyo tozosokola ye mpenza bien mpona tobwaka ye na légume verte na biso bamama. Omoni ndenge ateli akomi pepe. Tolongoli bamilinga nyonso wana. C'est ça. Bamama bosabone bamama bamama na ngai omoni nde nasokoli ye asokwami kitoko. Sikoyo awa natie na mai mpona nasokola ye nalongola mikuwa oyo azalaka tro mikuwa bamama. Bamama Congo, bamama lokumu, bamama tozo kende kaka maleme nena yebisaki bino ke tozo sala légume verte na biso. Siko tokomi to sokoli ndunda na biso, tochaki mai na biso deja ya moto. Sikoyo tozo fongola mufini na kati ya mai na biso toche bicarbonate. Omoni ndenge esali bamama. Toche bicarbonate na mai na biso. Sikoyo tokozwa ndunda na biso ya bitekuteku todindisi yango na kati ya bicarbonate. Ndunda na biso todindisi yango boye.
faut t'aller bien, hein, maman. Faut t'aller bien, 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 bien. Bon, maman, moi aussi, qui m'a moto Théo. Donc, mon kaka, ndenge nazosala. Nazi ndunda na biso tobalusi yango. Moi ndunda na biso nde ekomi vert. Oh. Ya bitekuteku akomi mwa vert. Biso oyo tozolongola baposo ya lia eloko na biso. Oh, ekimanga. C'est bizarre. Aubergine. Aubergine, yo bongo yanga aubergine. Ba maman tosala aubergine na biso. Donc c'est ça quoi. Pour na kocha na légumes verts na biso. Voilà. La charité. Il y a les légumes verts. Les légumes verts, ah, aujourd'hui, qu'est-ce qui se passe avec moi? Tozo kata aubergine na biso. Tuchiango na sani. Aubergine na biso. Tuchiango na sani. Siko tokata matungulu na biso. Tokata matungulu na biso. Makusa na biso nde katolobaki. Sikoyo tobongisi déjà biloko nyonso tout, mais tokomi sikoyo na ngonga ya kopase ndunda na biso nde bomonaki totia yango na bicarbonate. Esangani etoki mukie kaka kotokisa ngo mingi te mukie pona verre ekota bien na ndunda. Sikoyo tozo passer ndunda na biso et puis tokota na étape ya kolamba sikoyo ndunda na biso. Donc nazozwa ndunda. Bomoni ndunda na biso yango oyo ekomi déjà vert. Esopi yango awa. Mama bomoni ndenge ndunda na biso ekomi vert. Elengi déjà na bicarbonate. Bomoni toche déjà mafuta na biso na moto. Toche matungulu na biso. Toche matungulu. Ndambo aubergine ekoti déjà. Ako ba toche matungulu na biso. Toche ndembi. Toche ndembi na biso. Toche ndembi ba mama. Bolanda. Ba mama bolanda ba mama. Après avoir kotia aubergine, matungulu na nini toche, poivron, toche aubergine.
otie aubergine, otie pilipili na biso ya mobimba, epi oyo tokati mpila mobesa ba mama. Soki na ndako bokolia na bana balingaka yango kokata te, otie kaka ya mobimba mpona esala pipi makasi te na ndunda na biso. Après avoir kotie solo na biso. Après avoir kotie solo, natie ail, natie na feuille. Après avoir kotia biloko wana, natie biloko na biso ya légume, na bakiti na sel na biso ba mama. So natie déjà deux bouillons na kotia sel lisusu ebele te parce que bouillon ezalaka na mungwa. Après avoir kotia biloko na biso, totie mbisi na biso. Totie mboto. Tokokalinga bepisi na biso na mbisi na biso. Sadi mbisi na biso akobimisa gu na ye awa nde tokokalinga ye. Après basangani na ba épice. Bosabone ba mama bo like bo partage bo aimer ya bino yango yo ba mama Congo. Ya bino yango yo ya bino yango yo. Soko mono lande esimbi te benganga na ya naza disponible. Naza disponible. Osali ngaka mwa chekela. Ba mama bino moko bomoni boza ba témoin. Sikoyo tozotia ndunda na biso. Bomona ba mama na kati kaka balami sal ekoki. Kokata ngo bele te parce que ici ezi position kolemba na bicarbonate. Soko kacha ngo ekokoma lokola poto. Ba mama ya bino yango légumes vertes ba mama légumes verts yango yo ya mama Simangeti asaleli bino légumes vertes. Ngala tshela nga bouillon oyo alinga pe kotia na ekibe atie na ekibe magi o olingi jimbo yo olingi onja yo kaka. Olingi onja yo maman, légumes verts mususu balamba yango lotuela. Lotuela c'est-à-dire soki mongo tobenga yango lotuela. Moko na lingala ezalaka donc bouillon. Donc nde nasalaki boye obwaki kaka biloko nyonso mbala moko otie na mai etoki.
mais nga nalinga kosala yango boye mpona boye ebimisaka vraiment bagumu nango bien ntango kotya mai ekowumela te ebeli bolie mpo ndenge eza boye eloko owumisa yango su na moto ekozala te mpo tokalengaki deja mwa natie mwa mai sikoyo légume vert na biso etoka mpo nde eza boye eza na manjonjo moko baswahili boyebi manjonjo te iko manjonjo légume vert oyo eza na manjonjo akosakana te donc etoka oke toki tokitisi tokudia yango na mabundu ya rouge sikoyo tosisi légume na biso totiki yango ezotoka toki osala mabundu na biso mpona toliela yango na légume verte botala légume vert na biso ebeli basolo na biso mpe ebeli nyonso esali nini ebeli sikoyo tokokitisa yango mpona tozela mabundu na biso mpona topase na table momoni. Bon, c'est toujours moi, Didier Osenge. Voilà, mama spaghetti biloko alambeli biso yango oyo toza na ndunda yango oyo légume verte toza na mbisi yango oyo tomeli biso kitoko bien baoignon bien décoré abakisi biso na matabisi ya makayabu abosani toujours eloko oyo boyebi yango babe yango safu babosana yango jamais poto toza na semoule yango oyo mpanzi oyo toza na kwanga. Voilà makusa mama spaghetti ya lelo yango oyo. Alors soki oza motema malamu opesa biso bon appétit tolia mon appétit. Voilà quoi le goût de ça. Merci beaucoup bilongo boyeki ndenge garçon belge mignon garçon Didier Osenge. Donc tozalaki ne banane bandeli ti tokomi na suka. Donc plat oyo nasali soki osaleli papa eza somo ma maman eza somo. Donc merci beaucoup na ndenge bokolanda et soki moi problème to moi motuna to nini naza toujours wana mpona bino na bosani te. Donc nazopesa mbote ebele epai ya Didier Osenge ye moko moto assiste nga et puis nazalaki mpe na assistant na nga ya petit na nga Curtis Beauté. Donc beauté là quoi azalaki elongo na biso magaza awa embrouillé biso mais assisté biso quand même. Donc napesi mbote epai ya Yannick Bila na kati ya Cape Town, Promedi Poba, Aimé Otende, Patience Chango, motema ya Nico Kaungu. Donc borate po bouté koki sinon te fallait to sangsa loboko. Donc mami Fernando Fernandez, mami Fernandez. Donc nalingi bino mingi spaga na bino yeyo to continuer toujours. Donc on peut saka chance wana to continuer. Donc ko mema mwa ba plan moko na sima muninga ezala bien ambote belé iska nyonso bozali nalingi bino mingi. Bisous, ciao.